Mbote na bino losako ba yengi na bino nyoso bolimbisi na kanisa na zira ata mususu batu bakota na mwona mwa sinye batu bandyo kota sima na bandi ok Oko banda da lividite ya. Zela. Batu bamona nga na sala manevo pona banda. Bolimbi saka. Ya noela soba yom na mwoni mutaliboso. Ya mbuta Wilko gani. Ba yenge na bino, ba losako na bino, ba mbote na bino, ba bonjour. Ba bonsoir. Bisi kaka bozali. Misuba olala, misusu baza olamuka. Ya kuyala pisa kaba mbote bisika nyoso. Sylvie Lola. Ah, Sylvie Lala. Yenge na uya ya. So na tayi komo note la isi na monite. Eh? Na mona atita msusu. Moi makase bimi. Moi makasi lo bibi sotoyi na malili lo moi ah Natie titre to sola makamba kindoki. To sola makamba ba cimetière makamba ba kindoki na kasiamo yaya oze ngabo yengi yaya nzao yengi. Siko na omona bino ha? Eh? Kam siko mona ngana sala mama nevo na ningana fumula a ah, pona mona bino a. Ah. To si sa. Na kasiya titre wana natie makamba kindoki ye. Eh? Bo partage. Lobe la maramba kindoki na maramba ba cimetière parce que ya yanabiso bibishi diomi ana kongo a ozonga lobi bomona ki image na ye a kende kotala batu na ye kende ka vite fait mais amone ki fwa kina kuna po eza très puissant ko mona batu na biso ko sinali bon ke boza wana Et ça, là, on m'a mis, mingi m'a mis, il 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 m'a mis, mais m'a mis, il m'a mis, il m'a mis, Il n'y a pas de trop. Il n'y a pas de trop. Donc, si vous avez un peu de temps, il faut changer. Vous avez un peu de temps. Oh! Je vous demande de partager un ACPL pour partager un APAS. Yengi wake ya nzao ya makamnyo upo mawana demono nini ya mwoko miyo bon sisa toba ne nabi makambu ya bakindoki na makambo ya ba cimetière nazana na témoignage mona opesa témoignage ya ndeko na biso moko ya yaya na ngamona linga mingi moina tanga komune zate basika bisika na tanga komune ete
mene ayebisa nga témoignage nyonyo jojo yenge na ombuta nanga apesi nga témoignage na ye par rapport ya makama ba cimetière alobi na ngani bande ko témoignage moko e osunga pe biso nyonso hein e sunga biso nyonso tant soto comprendre ati témoignage simple ya mu ya makapa yenge de mon témoignage simple mais efficace. Lokwa bolinga ba témoignage. Témoignage ni zani. Tango azaki na koko na yi. Ya yeah, matondo mi nande mo partager na ngai témoignage na yo. Donc to wito si sa moka sikoyo. Azaki na koko na yi. Koko na yi a chaque fois chaque dimanche. Koko na yi akenda ka akenda cimetière. Omonde bat bakena ba église dimanche. Koko ni sikwa banoke ni cimetière. Koko ni siko pona yi azala isolé té ba dimanche né ba ba limo ka ba to koko ba no kiné cimetière chaque dimanche ké na cimetière so a même makayi o mona ba ké na cimetière hein aké o tala ba to ba o ba ba za mi limo na bangiza kuna mikoa na bangona ba nzoto na bangiza aké o tala ba a même makasiko yo koko na yi wana ba kenda ka kuna so ba ké yi ba ké na ko bwa kaka masanga makazu omona ko bwa ka ebisi bangona ye na ye kokuta na bino na ko ebisa bino makamnyi ezole kana fami sikoyo ye azawana pemene na poko a omona ndi ko kwa osala abi mutu bo azobela soki mutu bo azobela ko kwa pesa konti randi ke mwana ki nganja azobela atwanga na epa na bino bosala ke abika ke kingandi boye asisi ba kelasi nyonso me musala ezate bosala makasi bo pe bolukela musala azwa musala ya malamu ke problème bo na kata fami solution ezate bosala makasi ma kata fami kimekota akenda ka koyebisa ka chaque dimanche ko akenda ka kuna sopi masanga agwa ki makasu alobi lobi na kata cimetière ta ombe ba kouta cimetière wana ya zomona ta ke temo to ba kouta cimetière ba zongi na ndako ba omona pena changement ekoti o azaki malaria biki o ba zanga ki musala azui donc bongo biki no omona sute na omona ba boko te me a na ela sanga sute ya na nga fifi solange ki amwanga na yenge yaya tant on parle au salaire pe bongo bat pe bazo misala pe zo mi na kata famille donc docteur ce qui nzambe tout ça wana na kata cimetière on est solution et zo maka o esa histoire vraie mais ba laxa biso ba histoire mususu ba yebisa biso masoro mususu o esika to bongisa ba puissance na biso mutazo bala te ozo bota te ni kaka tanu na fami na musala balingi yote bazo sala tu olongwa balingi yote na baninga bakenda koyebisaka bato molimo nde ba mundu bazo la solution eza histoire vrai bandeko bomona na kati wana omona soko ke na ba eglise katoliki sito beta ba masolo o eza na kati ya page eza na kati ya Facebook ya na ba eglise katoliki basala ba o basala kana batiaka lokola hotel wana batiaka wana batie manzaka bakotata musumu kwa ya mutu moko akufa ko biro kina kosinga kakuna mais koto basali babilo kwa ndengo wana basala babongo ta musuto tsa example batie mukwa ya Saint Thérèse neto sito loba batie mukwa ya Saint Thérèse bien Saint Thérèse bien ya Saint Antoine bien bani parce que bebi ki batona bazaki mitema malamu batona basala ki bevenema mwa minene na bamboka na bango bolamu na bango ya mwana batiaka ba mikuwa na bango na kati ya ba eglise mbote ya Irene batiaka ba mikuwa na bango na kati ya ba eglise bino bobe bobe ngangana na deje wobi na deje bobe ingate ya bandaji wana apwe batiaka ba mikuwa na bango na kati ya ba eglise batiaka ba sali nyango hoteli moko bo eza wana na kati ya wana siko oke tango bino bobando sambela kasiko bo sambela force wana e boye bisa force wana makam ezala ba eglise katolike ezala histoire ezala ba kati ba eglise katolike Saint Joseph oui yeah soba ezala ba histoire ezala ba kati ba eglise batie ba biloko wana nyingi ba Saint Antoine ba Saint Nyanso ba Saint boye bi ba Saint soki ba Paul Saint ni
bassin wana nyonso bato bango ba déclarer bango comme bassin na bango ba mindele ba déclarer bango bato wasala ki malamu ya wana batiaka ba mikoa na bango parce que ba otaka na bakati ya église binu sko ba nokene ko fuka melango bo banda ko kene ko yebisa bango ba problème na binu o mona ta musu ba yebisa oké zwa li kambo na yo comment on akati ya papier besoin yo za ngo besoin ba sala yo oké o kota ngo kuna na kati ya ni o tsamo na kati yebisi ba problème na okuna na kati. Lorraine est bandaka zuo yenge. Sikoyo, soki oké ko yebi sabon makambo wana, otiki ba demande na okuna, apo yo kozwa resultat. Mais ce qui est passé c'est na biso ba africain, biso to kota na kati ba Saint-Thérèse, na ba Saint-Antoine, na ba Saint-Paul, na ba Saint-Bana, ba yebi biso te. Te ma ba yebi yo te, oké tsa papier na ba otanga ngote, ba kotanga na ba ngongo me ba répondre yo te. Ba ko répondre bato bazawana o eza bango ba yebi bango ba ko répondre bato wana bolingo kimia yenge nao ba ko répondre bato bango ba yebi bato na bango e alo ko langa penza na yebi sibino ba ndeko nga ya kuyelo ba kembisa ba sali nini place moko bo babike ya kuyalo sali langa yi yoke langa yi ale na tala bo ko ba kombo bato bazo pesa nga ba Antoine ba Michel ba Mireille ba Solange ba Magui ba fifi mais non loba na tinga na za place na ngate nga ba to na ebi bango te mais soto le komona ki amwangana enzao muyama nani asoba non mujinga ngalula noki matondo mbala mona compagnie ke oh place na nga ale soko ba demande na bango ezani na ba disko ko tanga ba demande donc ndenge bino to kenda na ba église oya ba paya na basen na bango toke pesa ba problème na biso ba yoke la bino te parce que ba yebi yo te kombo na yo bazo reconnaître ngo te il s'agit ta ba mono na kombo Solange ba mono na kombo ya Nadine ba mono na kombo nini soki ba pamboli Nadine et ça Nadine yo la yote mto zo bénédiction même si kombo no eza wana mbala moko Nadine ya kei na origine ozo mone sika mukwana na ole kana nzela na moni lobi kana na otango na voiture te mabiso ba mboka na biso koto na vana nga okwa na vana na ville na vana bana kati ya ville ngai ya kuya lusiko ba kandika ngi banzela ba travaux ba ba pona makama ba coronavirus oy ba zongi liko kanga kanga banzela doki bouchon makasi siko yo na tala kaka esika mo bona te mina kana opo sana fatigue makasi na kati ya voiture na tala boy avenue Josephine ya na nga mavunza bisiko zaina pesi obamboti ba yenge nayo na moni ba komi avenue Josephine na kasa toyebi na biso ba venir za ngwe belé mais siko avenue Josephine etikenga avenue Josephine ngabila Josephine peza na veni ngabisi koyo so batika ka avenue Josephine bale ko batata Josephine demi de kingadi batika ka avenue Josephine donc ba mon mato no tala na kata voiture no yo ka miziki na mamu no tala nga avenue Josephine donc Josephine wana zali na Josephine moko o ya banda donc ba descenda ya Josephine baza même ata Josephine wana ye moko reconnaître te sfezo sa lokola Josephine o biso ko eh na moni batiko mo na kombo wana zali yote de kombo ni za yote bandeko de na sali video na phone na sali la rate na bisi mino ba phone to sali la ba phone na pamba ba benga so ba phone nini toujours oza kolela no ka ba histoire mais ba phone na basika donc so phone o na sali na zungi phone mo ya kala yo no sali mi so ta mzuzu e kati bomo na teke na kati e kati kaka to ndo kati ni peka bomba la mo so e kati ni na zungi la te do ma moto suki se ka pi wana sikoyo avenue Josephine wana etika kinga mamo par rapport à ba kombo na biso par rapport à ba kombo avenue Josephine etika kinga pona omona ke ba kombo wana za ba kombo na biso te za ba kolo na ngo bazali oh soki yo zo sambela na kombo Josephine benediction eto ke ne pa kolo kombo wana sikoyo makamini na ndolo ba après ba sen wana yo pe sa ba problème no ba yo ke la ote ba osale la yote bande ba osale la yote meto koma bongo mais ba osale la bango pour la force na bango pour basala makam na kati ya mboka na bango bazo salela bako salela bango na yebisa bino bandeko bazo salela bango donc ndenge moko na biso ton tokele la pa bakoko na biso bako répondre yo bako répondre yo na mabota na chance na kozanga na batusa bako répondre yo makam zo tambola bien te okele la mpa ya ba oyo ya yo okene ko yebisa ba oyo ya yo ba oyo ya yo bako répondre yo ba oyo ya yo ba yo kaka biso ba oyo ya biso ba yo kaka biso. Donc yangwana botala témoignage notre ba ya ya uto yebisa ngai ke koko na ba ba ne ko sala bo skwi loko ninu etu shakinga makazi koko wana
abana ko yebisa ye ko ko neto ba tambola ba mi bali to ba oké na ba cimetière ando yebisa ko ko na lobi soki un jour ngapé na zate wana likambo ezo salo passe yaka ko bela nga umuri nga makambo nga na sala kana ba cimetière ndi nga ko sala bo e sala ka ba koko na biso bien makasi wana koko na zo yebisa e bandeko iswa vwe na komba ba koko ya kongo nyoso ba oyukanga alobi soki ngapé lobi lobi ngapé na zate sala kanga lo lenga ngapé na sala wa oyanga de koko zana bezo ba sale lepe bongo alobi fuyaka parce que ndenga na sala ka bango bongo mona ka resultat so muta zo bela muto ana passe na ka oyebisa ka bango mama mona kimi koti na kata fani kimi koti na kata mabota donc alors yope un jour songa na zate yaka ko sala kanga boye soko zape na likambo yaka ko lela kanga bona oyoka yo yako yebisa nga makamu nyoso na koyoka yo pe na ko salela yo inge daya ya kia mwangani kia ku kiangana kiangani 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 yango wana ya biso ya bino ya bino ya bino teza ya bino te ya bato teza ya bato donc ah telephone ya bino ya yo o ya yo akosalela yo o ya yo te akosalela yo te ba commission ba kombo da l'église pesa masumu na yo pesa ba baposa na yo yebisa biso me boketi ka mpa nani pa ya Saint Bernadette a yebi kombo wana te peut-être chose o pese ki na kombo ya nani ya Sophie a comprendre ah ma pa moleki pa Sophie mais Sophie wana ya yo te parce que boza combien de Sophie donc yangwana il faut que sengaka et pas ya bakoko na biso ko ki ko randaka ba ba hommage na ba cimetière na bango bisika mikwa na bango eza bisika ba suki na bango eza bisika ba manzaka na bango eza donc soto komi na niveau oyo ya osengaka ki ba mikonzi na biso ba protéger ka ba bisika ba tia ba tuna biso parce que pamba te so bazo bomaka ba cimetière nde bazo bomwa ba force na biso ngomoni ba tebele ba force estila ba tumingi lelo baza même pas nesika ko kiniko rendre hommage et pas ba tuna bango parce que bino moko deja ba tongo ke na kotala ono a cimetière ebeba fo ti pe ya mboka te cimetière ebeba banani ba bongisa cimetière bino ba kolo ba place ba kolo bato to bozo ke boka ta ba matiti bozo bongisa bozo zongisa boy bozo sala boy alende omona cimetière ne seza a bon état ale ba boma ngote mais bati bele kombate ya bon mabe ba cimetière koma ko beba ba cimetière ezobeba ezobeba ali ya mwana mona tant ba mona cimetière wani beba matiti koma ba nyang ba nda kuno se fanda vana na si bosa ni cimetière na ba komia mais ba force mo ba bloquer ba force mo boy mais tala muto ko kwa zolo bake bo ya ka kosambela nga soki le longa na zate ya kosala nga pelo lenga na sala ya nga ponga na tiki ya nga te alo bino pe botika nga te mais est-ce que tout ça là comme ça quoi témo il y a quoi message pour qu'on wana pese ki ko ya na biso wana kaka te ma pese ba koko ba pesa biso buta kindo no meba yenge et ya ko ba koko ba pesa biso ke soki na zate lelo kutika nga pambate ya ka kotala kanga ya ko yebisa nga makambo za na ngoposa comme ça na on répondre bino na on répondre yo pe na osale lo na oyoka yo na yebisi yo oyoka pe na quelle richesse ba tike la koko yebisa ki koko na ye alors bino do koko assuré même na ki bon moto na ye ya ki bon moto boy alors bi ke soki le longa pe na zate ya ka kosala nga lo lenge oyo alors bi koko na etikala o ki ne jamais église koko na bana o ki ne église te koko na bana o ki kosambela te ye dimanche pour na izaki ya o rendre visite pa ya ba o ya ye ba kenda li boso na ye donc yango wan si ko na la sabino video moko boy video se e batine langa ngo kala video o batine langa ngo kala menene na sabino ngo lelo comme ça auto mona va vini auto vivaka pena ndekeza bongo na ndekeza ngo bongo te peut-être ba msusi bozo ngo kala mutu na mutu ba monela ngo na ndeke ne menga ne ika juste na pesa bino explication ya video oyo ya ya yo komini vraiment ya ya bozo lo ba ya solo cimetière ya Kishasa e bi baba ba swana ka yango te mais ba lula ka oyo ya mindeli mais oui donc zela na kende kuna na kina WhatsApp na la sabino histoire ya kindoki eza histoire ya kindoki mwana au témoigner kindoki mais si koyo est-ce que eza vrai ou bien eza faux histoire ya kindoki mwana zo témoigner kindoki
Est-ce que ça y a solo beza lokota? C'est vrai koko ça qui ndoke ça y a solo. Que moi na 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 mayele mayele wana. Mais vous avez la suite. Na otia bo lande. Bo partager parce que ba tumso ba yibati. Pardon, non, continuons, ouais, mais non, on a rappelé la vie, nous l'aurons moko pour vous comprendre. Na kasa ba msuba landa da video oyo mwana oyo alobi bakangaka banini ya batu bakataka mabala batu bakataka moto angombe na ebisi bino siko na Congo pokanga mabala batu bato ebele baza mabala baza bloke mabala kati bakanga bona moto ya mito angombe bazula ngo wapi masonji donc omo na mwana oyo keke soza na memisala oyo ya mayele oyo mais aso kosa sikoyo moto o parce que aza sans esprit moto otune ba question mazo kanza aza ne esprit makazi alobi bakanga so mabala bato na mbakata ka mito a ngombe mais est-ce que peuple a raisonnaka siko moto so akota na opa lobi eh mama tena ni basel la bato mabi na ngomba ngomba ko bako basela ngombe bo bakata lokuta ezana moyo ezan vwe bakanga mabala ba mais na explication ya zo o zo gobesi mama sans esprit oyo mama sans esprit. So qui vidéo oh mon on a ni na yaya kuyen parce que bah souvent on a bien rapport au lac vidéo ingatem na filmé ingai komelinga alors on a pina na bo lac sec on peut bien on peut filmer mon ta porter na plein de poids ni au lac vidéo na tien vidéo parce que komelinga donc fallait pas bien on peut filmer. Alobi alokaki abiga donc abigaël abigaël alokaki e mutakala aloki abigaël mutakala boyebi mutakala puissance ezaka na mutakala o ndi alobi soka lobi alokaki moto mutakala nandoki nandoki te okoko loka okoko okolobela moto mabesale na tenya mutakala tamsu na ngaka ko bakamuno so ate parce que bato baye o babanga kako so bayo kabiloka bo babi eh ya ko yalo azangi ndoki ta za kandoki. Mais mutamayeli mamoka o comprendre mutakala to bimaka na teni wana to tobota ma ta ba msuba ba ya kuyelo poli o lata kama bi ta msupo ni la sa nzoto wapi parce que nzoto bozo na nenga sentiment bato bazo nzoto na nenga sentiment ba komo te e nzoto ni sali boye e nzoto na tsango batatu eze lote eze lokote même sa bine lokoza lokoza katia moto kati moto eza problème si ko nzoto ni tobota ma boye. Puissance à nous autres, on a vu ces attentes aux alarmes mutakala. Alors on a mutakala wana et si koko loba li kambo, pe kozwa, pe kosala. Donc il y a wana. Mais non, on a développé côté mutakala te, hein. Ma kamini mutakali sala wana, on a développé mwa wati. To lana. A e telefono yu ki mise. Je dis pardon, Bolis. Téléphone, il y a un ABC Bino. Sembra uma casa. Sembra uma casa. Ah, do que é um pouco.
ngamu na koto na koto na kasa ndako na zandoki te ndeno yebike na zandoki te parce que osambela maka po osambela maka si mensonge eza yango te bande ko no yebisa bino eza yango te eza te ke so to sambela maka si ndendoki okoka yo te mais avant disaka na kasa ndako na ye avant disaka na ndoki na kasa ndako na ye malobi ke ndoka loka ka ete parce que asambela maka si ba loka ye deja ne kaza wana za to continuer. Voilà. Bon, on a déjà hésité, hein. Ah, on a beaucoup de exacte parce que nanda qu'on a une moto donc il est surtout sans bela makasi selon maman sans esprit surtout sans bela makasi nanda qu'on est au banopé la moto donc ils sont une dogaye à rosika mais il moi ma vanne en akat nanda qu'à maman wana donc mais moi l'okaye était parce que ma mona ka moto na kansa boye bi iso a moto iso a moto ezaka nango déjà mais mouta terminer iso a moto makasi zaka alain moloto mouta yela bato moto moto fait ce qui nous est mon moka sera ya moto mais alain moloto a koufa na évite so vous comprendre. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire en moto, mais ils ont été en train de se faire en majorité. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire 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 en moto. C'est là où on a été en train de se faire en moto. Moto, ma case, c'est là où on a été en train de se faire. Moto, c'est là où on a été en train de se faire. Moi, je suis en train de se faire. Omoni mwana mwana so landa bwana so ozana video o bandela ngotale mwana so bazoloba omonde ba to benga nini body language doki nzoto na yeso ozotala mutamayela oyebake mwana zo akosa na ye akosa ni makamba oloba azosa makamba ko pase pelisa mama oyo tamu supe mama oyo akosa pe mama diagonese bi mama be pasteur bi nini kaka po ba mwana ke nisi bango ba kangi muta esprit ya mabe kwa akosa pe mutamisala mabete akosa pe mutamisala mabe parce que ezalaka nango. Parce que batubaye barate kindoki za kani kindoki eza sagesse eza mayele mayele wana mutakose yango na ndenga mabe akose yango pe na ndenga malamu yango muli bakoko na biso mingi lo bakanga ba oba ndoki na vie pamba te bakoko na biso mingi bazala bandoki c'est vrai bakoko na biso bazala bandoki mais bazala bandoki ya mabe te po soki mutaza ndoki hein azana kindoki ya mabe banda kala mais bokomu de bokolate parce que kindoki ya mabe yango tinda batuba kota makelemba. Ma kene ba ya kopesa na ka batu. Bo mwona na ba fami mousou batu ba koufaka. Wato bo mwona ba fami mousou batu ba so koufa. C'est normal. Il faut bo luka nani on sa la boye. Ndeska bo ya ko bimisa. Parce que batu ma yele ba zali yo ba mwona ka. Nani on sa la bino boye. Mais sko mwona to ba ya olo bake. Koko na bino azandoki. Mais koko wana azandoki. Azana ki doki ya protection. Ya o protege bino. Ya ko bate la bino. Koko wana azana ndoki te ye po a liya bino. Pour ça la bino mabe azana ndoki po ndoki po abater la bino po a protéger bino a bomba bino bokola bien mais ki ndoki oye koma ya ko lia bato waneza ba makelemba o ba kotaka bo lie mwana moninga bo pesi mwana moninga waneza li existaka ki banza moko yenge nawo vraiment eza mawa doki omona moto nesi bato bana mikie mingi lelo mwana boye mama sana ba problème na ye mais ye moko autia ke mwana lobi akino sambele mutakala kino sambele mutakala erni bani belia boye bazama mariye na mabi
eza vraiment e koma mayela mabe e koma bazana ngo baza parce que na na pesa témoignage moko yanga moko na lala na mwana mobo na kati ya ndako nanga na yebaka teke mwana na za mayele mabe mwana na kota na kati ya ndako tanga koti na kati ya ndako nanga pesa ngambote ndiye akaka mwana ekota na kati ya ndako apesa ngambote ngape na pesa yembote to na pesa yembote mama una lengi wana na yepoto sika na kasi na sali ba ata ba 9 mois bo ina na poto na pesa mwana na mbote mama una sentir na lengi na yoki sensation moko bo ina tremble ah mala moko na kina lobi ah mindi ni mwana na pesa yembote na sentir mabebo mwana kitoko mindi na sentir mabebo na kipangote mamona ki olala bandeko histoire vrai bandeko no yebisa bino ko boluka ba témoignage yango na sina na loba mpe na kanisa na ki olala nanga to na ki olala na moni mwana ngo ayina mandeka malembete asimba bo mabe asimba bo mabe asimba bo mabe ngana lali bo na na zemi na kata zemi ba 3 mois na lali na tabo mwana na ayina buto ekota na kata chambre sanga na lalaki mwana na kuti na kata chambre tanga kuti na kata chambre mbala moko abanjusa ayesiko ayelinga na ndenga sima ayelinga na ndenga sima ndenga sima nanga abanjo finanga na kingo na ndenga boye ngasiko na lali parce que na lala mi na position ya boye ayelinga siko na ndenga mukongo na monete au fina ngasiko na okokati na obundana na okokati ale après ba moko na sala force na kasa bison soa na ba force wana po moto nyonso asa na force oya yekati na ye po tozana ba esprit oza kati na biso naturellement tous un esprit à force ou oh, koko bunda yo moko avant ko lobaki fona benga force moko boye Sébastien Kichosa yingi bebi ke maboko na ah liboso to na luka na sala na longwa na force na blocage wana na okokati donc on sentit bien que mono alinga bomanga so il s'agit na lembika boye ako bloquer nga me wanga na ibanda visika vraiment vina nga ibanda kasika mono alinga kasi vina mono na nga kati liboma obota mate na bunda na mono na rit mafuta yenge yaye na bunda na mono na bunda après ah na ti boye mabona ti na bi teologa nga ti to ne kanza nga mono nga bomanga pe na ti bomanga mono ngona momana lala ki na chambre alaki na chambre mono nga alala ki kuna mabona ti ah na bunjale mamoko do na tema mona temisi nzoto nanga to na temisi nzoto mamona comprendre ke na lamuki sikoyo na tiki mwana na telema na mbeto na telema na mbeto mamona ke kota na chambre sika mwana na lalaki to na ke kota na chambre sika mwana na lalaki na banzo nyingi sai na binye yo yake akoya ko bomanga nga na ebi yote yo ina nda kunanga na yambio mwana ona ola na onyingi sa ola mukate na onyingi se na onyingi sa ola mukate ale mba moko na qu'est-ce qu'on a chambre ici ka zalaki parce que na yebi ke ngana ye na rapidité na kata chambre na yeme yes kwine tika na kata chambre na nga ba te bele ba lobaka na sola kona ya na ngai ya oze yingi ya après na yebi si ya nga bi ya ba te bele ba pesa nini ke ya loba soki ngo kanga ndoki so ngo ye ba ndoki fo ola musa ndoki na ola musa ki pamba au banda umona utuite pa mama moko boye mama na lobi na biso soki alali ifoto bujaka ye er nyoso soki azola mukate seka kei soki la muki seka zawana mesko yo malheureusement to pesa la message wana ke yepe les personnes en question ou bien la personne en question azo yoka mesiko ngaso na yebi ke zabongo na okendete parce que poto boyo la musanga na la muka do mona bala musi ala muki balobi alokola la muka ki seka abimaka nete ali bobosani iswa wana ke azamu ta makambo wana te iswa wana kei na dejo koti ya yenge na yo bo tumbo langa lelo bondeni sikoyo pesa ba bizu pa zen sikoyo suki nini na butu wana tango lali na kote ina na kome wapi apwe so omoni ke mutazo azo deranje muto ola musa ola mukate bolobi esila nango ala mukaka na ye bobosani akola akoli nango akomi nango botiki ebongo akoli na mayele wana eza sagesse bakola nango siko sagesse wana musu eza teke kwesa bino mabe sagesse wana eza kepo protéger bino e batela bino soki komo sala mabe parce qu'ils ont maltraitance to bozo traiter omuntu wana mabe muntu wana koko bongo la malamu wana na mabe akomo sala ngo mabe eza sagesse to vana bandoki bene na vie basala biso eloko te to vana ba ndoki bele ba na fi ba sala biso elo kote o mo plus o comprendre mon oza makambo ko ndoki c'est là que makambo bien azana mayele moko peut-être kati na ye c'est là que makambo bien o mo na ndenga ko ma protection e pa na yo
à comment protéger, ou pas comment protéger la famille. Mais il y a boy, il y a comme maltraiter ka bana mike boy. Bana nyoso ba koma na okuta zo bimisa. Na mutu busa ko ba no créer na likambo. O mona ezana ngo bongote, ma komo kosa parce que c'est pelisa. Conscience na pas c'est pelisa esprit non de yozo lingo yo kelela. So landi mwana o mingi, nga so na landi mwana na mona ki mwana zani ndo kite. Mwana so na landi e, na mona ki mwana zani ndo kite. A beta ma solo lo kuta pas c'est pelisa. Mama wana zo tuli ba question. Asani ndo kite. Abita maso okay lo baki ba bloka ka bato eh mabala na moto a ngombe a bloka bato mabala na mito a ngombe afu bakata moto a ngombe yo kata moto a ngombe yo zuna moto a ngombe donc pourquoi ko bloquer moto na libala fu kata moto a ngombe bimisi makila wana ya moto ali makila no soporo na sani alo sani na moto a ngombe ngombe lo ko tukina mito a bato musubo kata ngombe nene mais na moto a ngombe normal gayulo eh kama yengira eh donc okata yenge ya yankanga ya ya e okote kina wana koma bata ya majori eh yenge na obisika bolanda eh bokata mutu ya ngombe bolingo kimi olobini ya ya lisolo na yo esilite ya mwana ah ya mwana wana kasta mpisi lisolo sina betango na na lobako na sansi ya ya ko faire comprendre bato susu tamu suni ba lobake soko lali parce que ngato na ina mbetu na ina chambre iska na lali saki mwana wana pona la musaye mwana na ola mkate na yo comprendre katika ina kata chambre inanga doza na kata chambre inanga ya mwazo la mkate ala pre quelque temps mwana na la mukaki tanga la muki parce que uti na kata chambre inanga na ebi senga bine yo na yambaki na kata ndao ngale ebi ote na yambaki yo na kata ndao na ngate poya ko bomanga. Alors, netto, vous êtes en bas, la mouf, vous êtes au routier. Dans la table, je vais vous montrer mon atelier. Nebisé, Gabi, netto, vous êtes en il faut zonga et si vous êtes au si vous babi, loko wana, tous à la gana, vous êtes au mingi. Mouana, vous êtes au biloko wana, tous à la gana, mingi. C'est vrai, bah, il soit n'existe pas. Mais soit, tous les gens ont église, tous les gens ont des églises, mais ils sont bloqués. Moi, je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses, je suis en train de témoignage après que moi, je suis en train de solo, je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses, moi, je suis en train de faire des choses, je suis en train de oui, et Lorian, azo ko inventé. Indoki koma mon fétiche na bango, oui. Sikoyo, mwana wana, mususu eza, mutako saka n'esprit na yo. Na beta kipe li solo opa ya nangani alobi, tokola na muninga na biso. Tokola na muninga na biso mobo azaki mutamisala mabe. Azaki na mayele wana pe ya mabe. Azaki pe na mayele wana ya biente. Me, siko na ndega boye. Baye baka koma koko etiliza ngo. Monsu ezalaga. Omu na pa komo saka na biswi na binomu. Aulia yote. Aulia yote. Monsu komo saka na noka na bandenge bele na bandenge monsuso. Basaka na batu na ndenge monsuso. Paske mukile komi na pasi tro. Ya ngomu ni ba mayele wana mingi koma mabe. Me oke za ki sagesse moko ki muta ko sala mo na ndenga bien ako sala mo vuma na ndenga mo ya bien ki sala bato pasite mais ko tanga mo kile ko muta ba msuba zo zwa ba msuba zo zwa te ale sika siko mo na pasi ko tele bato msusu e komi siko tanga na zana sagesse wana oluka na sala mo ndi na fwene pe baninga msusu ki na ba avancer te na vie c'est vrai yo ndo to lobana bato ke tanga zo loba zo saka fo ye ba ko loba ndeni ke ngana ye ba ko sala mo to babete mo to pe ako ko ya ko saka ne sina ngate mo to so saka no ngana ndemo ke o mo no be la pa pa mo ku fa noté. Au moins, on a kimia, mais on couvre à thé. On a yo, pas na yo, pas misala, moussouba, on a facilité, pas non facilité, zate. Faiblesse, on est côté là, yo. Donc, tant que l'on a malam, on a malam, on a malam, on a malam, on a malam, après, yo, mon pose au salam, on a pratique. On a pratiqué en opé. Mais, moi, na oh, on a image, on a dit, moi, na oh, on a tel qui na oh, na moi, on a le bimé. Mon yo, azan do kite. Ou bien, azan a ma yele, wana, mais, aye bino sa ma bete. Si comme un cambo, on a sauvé sa maman, oh, yo. Yo na kati anda kuno na kokosa mabeti parce que na mona ka moto moto epela anda ka mama te sa lokuta moto epela ka te na kati anda ka mama wana bande ko to sambe na ka makasi na kombo Jésus e okimisa ndoki te
exemple ne bisabino mota betele bino masolo a moto eza ale moloto moto eziki sa misana na satana ale moloto ba kozi sa misana satana ta ale moloto akufa donc mais zo exemple ale moloto ba en tout cas ya kuyelo suma kamso alo ba vraiment moi so yo parce que olingi vérité te olingo comprendre te moto te eloko moko te eza force o akati na yo tango zo loba bien moto moko te oza na mabe na ye aya o telema mabe na e do dominer force o yoza nango na oyo zo kwa tango zo kwa oyibi ki na sanga ba setre nanga ba proteja nanga alo moto moko te kokoya kota kati nanga aya ko sala nanga mabe ali moto wana so za na misa mabe tango ya kati no a ko sa eloko moko te esa te keza na moto mo mte banopela lo kuta wana esa ba o kapena ba sambole esa ki mokolo moko lo kuta do esa ba histoire ya lo kuta o esa kana ngote makambo ya ya video o yango ba tebele ba vifaka na ba na banda kuna bon buta hospital yenge buta do yango makambo ba tebele ba vifaka na ba vi na bango ba makambo bele zo marche te na vi makambo bele zo sala mande yo lingate na vi. Donc il faut yeba esikani yo koko ke zwe la force na yo o ke zwe la force na yo na ba cimetière o ko belela molimo ya ba koko na yo o ko belela molimo ya ba oyo ya yo bango wana nde baza force na biso bango na nde moto ba yaka bango na nde moto ba salela ka biso o ko belela molimo ya bato na yo bo ya ko talanga bo pesa nga boye bo sunganga bo sunganga yi Adeliana kaniki yenge ya bo sunga ngai bo batela ngai bo butala kangai yangwana makambo eza ba force na biso okay biso tokoko belela ka yangwana yango mte batela ka biso parce que mabe eza ebele na kati ya mokili mokili eza na mabe ebele mokili eza na mabe bozomona moto muso aza na ye moto na yo te makoki pe ko freine ko freine yo sto za faible esprit bato ba faible esprit ba fort esprit il s'agit à zolo bate mazana esprit wana ya makasi wana kati na ye moto moto ya kosala mabe kati na ye donc yango na bandeko makama mwana oyo na mama wana eza na ngobongo te moto ya ngombe bakataka abia kataki moto ya ngombe po ba bloquer banini za to bandela so video yango toyo kasiko bien nyonso banay baneti na suka fona ba problem zira boyo kapina body language ya mwana nde azolo bana ye donc azo kosa na ye mwana azo kosa na ye makamba oloba mais mwana akuti na image ya iso amabi na mukili. Ah, au sambil, mon nom est Pouy. Ami, la fille Makila, batouta, il y a la fille batouti. Ah, mais on est au sambil, on est au maté, on est au locabatouté, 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 on est Makasi.
sembe na makasi ando kia wako kwa wia si wako wia te kwa kona paske paske a wili sembe na makasi maka mwa sani ya koko sana mkwa loba iba wamona la nini moto wewa wamona la nini moto makasi moto mweza la makasi ipelaka donc bande kutoka na makana mabonde li aza mwana fani na ngaza kama mwana defend bond na nga mama kufa depuis 2 ans 7 mois mwana tikali na zui bango ba yekoli yana yekoli kuti kuzongsa na zongsa ki mwana yana ki kupesa na kanza buyoki bakota ananda kuwana ti parce que basambira makasi mais mwana na vana na kati ananda kuwana bakata ka moto ngombe po bakanga mabota mabala ya batu so bakangi bakati moto ngombe batia ngona kati ya sani ya rouge na ite so sani ya rouge ngombe bazwe ngo wapi vraiment tukana ebite batu bazana basani ya rouge basani ya rouge za rare na ebi kuti so weza sani mpina sani ya kulia rouge donc ezati ezake au kosa mwana o azokosa mwana oyo akoza la zana vérité vérité za na kati na ye ayebi ndenye sakana na mwasi oyo aye bindenya sakana na batu mususu me oya pesi oyo eza bongote so bolandili pe via mwasi oyo ko mona weza normalité parce que via mwana oyo mwana beti bino solo mwana oyo ayela na kati anda après ni toka ko yoka ke mwana na ni sala mabe malheureusement lo ko na tangi pe kombote hein mwana wana majorité ya bakamarade na ye makamarade mwana wana o nga na ye bi bazo mabala teti lilo siko omona ke mtu musu azana ba esprit ya mabe azana mayela mabe ayebi koma kokosaka na yo nena olo babaze bele oyeba ete baza kitoko bakola koko apesa ki yangote pona ke a boma bato mapesa ki sagesse wana po ikokosunga po sagesse wana ezaka bien ikokosunga koko apesa ki sagesse wana esunga na yebi ke bobanga peut-être babi ke so na bi sagesse wana ezaka bien esunga ma kindokeza mayele ekoko protéger bato mayele batelaka bato mayele ya malamu mayele wana lelo e baby po mukile tambola mabi ye mama wana moto a baby sa mwana tukui pe wolobela ngobongo tukui lobela ngobongo ye anangai tolo bila ngobo ye mama na ye moko siko atie siko yo image pa ya mwana bato ba yo kaka mwana bato mwana ote ba donc o ka pena vérité té esa vérité té esa vérité té makam ma avia ka ke zo ngobo ba ba koke esa vérité té makam mwana na a oloba zira yanza wakomini mutu ya ngombe yango eza pona mutu moko to ebele pona nombre ya batu oyo soa disant mabala ekangama il faut combien de mitu ya ngombe vraiment na ebisi bino eza lokuta ao pese baba solo mwana ana za mayele aza vraiment na mayele wane mais ao pesa mama na ome mama wana mupanzi ao meme mopanzi parce que ao bebi sema kamba ya vérité te mais na masolo mwana na olo banga po na ngato na olanda mwana na omona ke si 100% mwana na makamba lobi ya solo za 10% so nini 90% eza lokuta eza lokuta donc siko bazue na image ya demon mais asana mayele mwana na sama mayele parce que na yisa bino bande ofubo boto bosa na te eza te ko ya vela lobi bandoki bazati bandoki baza eza sagesse sagesse wana eza ya bakoko na biso soki koko komo sala sagesse na nenga mabe parce que azama mal traité obi eza mabe moko bobo musu basala ngona nenga mabe tokipo ko boya moto to bateka o te eza bo ete eza sagesse wana ba musu basala ngona nenga mabe pe na pe ba aussi ça pe famille ne peut-être na buso bakote ki banini moko boya mabe ya mole na mona okala yenge nao na mbuta kuna na ndako ya ya yupi vous changer comme là yo hein Christian et Molé oh faut changer ou ya si quoi yo donc
yaso yamu yama mwana oluka makambo aloba parce que awomona ni lokwa lobate donc te ma ba otune batile pe caméra na liboso mwana pa komo loba ka komo ko inventer ba histoire mayele ya kopesa bato na oyebisa bino nga moko na bato musuba loba ke kindoke ezate non iza ngai moko na oyebisa bino ya ku ya lunga na ye poto sikana kazan sari ba ina ne na mboko na Angleterre na Londres na za bazeni na kinazima 3 mois ba yape na ba finanga nde ba finanga bino peza laka ya mbala di boso na vina nga pe mbala suka yango wana donc ba ya na nona set aye penza finanga na kingo donc to bunda na ye na bunda na kobika na nga be na kokufa na nga donc so na mona biloka bon ya ono ye sabino ke eza mona mona na yaka na ndaku na nga azaka na ba 17 ans nga pe na ki trop jeune na ko sabino age na te po ba makasi na okalikile donc na za ki trop jeune to mona na ye donc batindelenga bango parce que bamona lokwa neti na ye libala batindinga ezana bana boso la sola te puisa lo pe bien donc ezaki na ndenga bongo ya jili bakombo yenge sikoyo mwana na soki na bunda kate so pe na zaka na esprit ya force za kati na ngate nde na zana mi lo pe leyo na ko sola pe te lelo mwana si na changea bakombo ya bana nango bango nyonso kate ai inkita ya mbuta matondo mingi esengo wa esengo makasi sikoyo mwana wana aya penza afinanga mwana nani ngaka bomanga donc azo na bunda na liwa mwana wana to na bimi na telemi na yemba mwana telemi mamona mbeto parce que na oye bakaza wana lokwa pa zaki na sima godman lokwa pa zaki na sima côté ya sima nanga kwa leka po chambre nanga ngo pesa ka munene makasi kwa leka zongo ezwa ki eta parce que nga na défense ki na sota ki déjà premier na côté na chambre escala la ki allez na yebisenga to na oningi se na beto oninga na te nde sika ta ngaye ko nae ayeko la muka na bim na côté na chambre na yebisenga bi bima na chambre nanga en même temps zoto ne la na beto nanga minga na yebinga na kata chambre nanga ni se bima wa yo ka se ko bomanga nga na yambi na nda ko nanga na bolingo no siyo ngo ko bomanga nga na yebiyo nga na famina yo na yebisa bino iso avo ka ne na lo banonde na lo bai na mwana wana mwana na ba moto ne la musse bona ta bwala mutu o na se nangi lo kote na se nangi lo kote mais moto nde muta ya ko benga après si kote manga sku makalize ko motambo la na bi mama e mono za ndo ki sku na osa ndi ni est ce que ba onzi manga so na le bina lo ba ba onzi manga te ma après moto ko benga biso na nda ko nde o yebisa biso ki comment vous l'avez dit, moi, na suis là, moi, na chaque fois, je suis là, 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 donc jalousie asa a ningo mona moto ta a lekeli yangwana ba jara bana wana tozana ba ngolo lelo partout to wana ba to ande wana a mona yo oza bien na vie ali ya invité ali ya kase yo ali ya a déranger yo ali ya baby sa yo obeta musupe bana no baze bele bana ba église baze bele na ba église eskabokenda bata ba fausse esprit wana baze bele baza partout ba komanda be sumo ya mabe o keza e mayele moko okokosa elango malamu me bon ba bon la mayele na mabe nito ba mukile salama malamu te mukile salama mbeli ko kata kitoko e ko ipo ko zokisa donc couleur noire ezali ko kyo e ko komon so na molili batilo couleur pe pembe ko mon so le lumière donc tout e salama mabe na malamu e salama malamu ezali mabe ezali donc fo ba ke mukile za bon alors protection na biso ezawa pe protection na biso za pa ya ba oyo baza ya biso ba oyo baza ya biso donc ba oyo baza ya biso o nde na lobaka nga na bana ko lota voir même muta pesa nga ba message azala ki to bana obenga entre et Guillaume ma chérie na Congo ya tout ça mais on a yé mais yé t'as repris ça ba message des fois t'as monsieur Kobi mais on a monté que nandé kaka ya Coco nandé ki ya maman tata Coco na bino pour pas bouta maman tata ou bien bouta mboi non monsieur Pe monsieur ça Coco protéger yo t'as monsieur ami t'as monsieur Pe moninga mo bobo zaka ni bien t'as monsieur Pe ne komo ko boi car à bordeaux y ont de l'eau bas coco n'est-ce pas tout simple il faut de l'eau bas car bas coco n'est-ce pas
donc il tout sans ça bon nyonso parce que oyebi esika oyo protection na yo ekobimelate ekobima pe pa ya mi ndeko mongo bwano so ane bia kenda ya mongo bwano yo kane bia kufa mo si mongo azape mena bino tout ça ngamo libo na ngeza ngamo mama kunu tulanga eza ape toujours Nathalie Minga ya yingi na ye ukende ki bokutani so kende ki komila ngana nana si a donc yangwana donc yangwana bande koko bonde la bakoko na biso eza force outi mboka awa même ata bakunda ndeko na awa kino tala yi kende ko tala ka yi kino tala ka yi kino sula kana yi même ndena loba ke nini bazaka na pasi bango mtu bazaka na pasi po bakundi awa me ko kasate ka yoka yote tongo ke tala awa yoka yo basi pela ka te biskato okunda bango awa foto kunda batu na biso to mu dona kofi kunda na mabene na iska uta na mabene na mais même si bazali ba oyoka yo ba oyoka yo mbuta odinga yenge mbuta nanga ba oyoka biso ya ya minga ya ya komina nga mikiki shoes na ye baso di bokuta na ki donc c'est ça bande ko vraiment tout cas na lobby mate ya oyo suite ya ya video on a tiki ya ya na biso azana Congo atinda ki na cimetière na moni mo réaction ezay ki mo bien na moni na mo ba TV le ba talon ba msuba koma kate me ba msuba benga nga ba benga partir ya ba téléphone mais au moins tam sou na commentaire au commenté mbuta mayala na biso ba yenge bisiko zali mbuta mbuta maundugula yenge mbuta niko ebele isa ba yenge na ngapa ya ya kuna ndako mo bana na nga lilimu yaya ba yenge na donc yangwana bandeko eza vrai makambo singa ba force na biso parce que on sait jamais to yebite lobby to yebi lobby na biso te le lobby to komo kufa baliwa ba bon appétit to komo kufa facile mais to za ba force mo ko protéger quelque soit corona ngwa kuta ino na nzela mais e beti na libanga tande ba komo zo msa biso ba komo komo msa biso komo ka ba chiwawa oyamu ya mabangila to komo ba chiwawa. Hein? Est-ce que c'est normal, monde n'est ni oui? Yaya, binga, soki, aussi des bolingo kimia. Nazo kende lelo kun kotika. Ah, ya, yeah, ok, lelo bokutane lelo. Ok, kende boko kutane naika. So, boko nou na bosa elanga live bino mbale, hein? Bosa la, live te, pardon, bosa la video botine linga, mais eleka. Elle est 3 minutes. Si koyo, yaya bolingo kimia, yaya benga soki, si. Yaya bolingo kimia. Pour le bina benga soki to si. Bino bo pesa ba kombo bon bolingo kimia. Non yé bate soko na zui confusion bolingo kimia za nani. Parce que bo chanya bako, ah yaya, na kompane, benga ngande soko si, soko olandina. Mais soko na pemi, bo benga. Na comprendre ya bolimbi si na zoi basute bolingo kimia na o komisi bolingo kimia na bosani. Ok bon benga donc bandeko protection na biso ezali na lobby eto ko ba chiwawa bon mande to ko ba chiwawa bambwa ola bazar mino ko mabila benga ko banani ne biso izo bang se bino te nga pene ele kilanga ke kokota na kati sika mona batunyoso bakangi koto mama na o monde nini undike monde ndoto. Makam tu vivre ni on dirait wana ndoto on dirait film batu akangi kangi koto bilongnyo batu babombi bobi minoko on dirait boswa na baninga kwa de ko bambwa ke baso to koswa muninga donc ya moi babombi bobi biso ba minoko so to tali malade ezate malade on to ozwa ngosu ko par rapport ya ba stress banini tout ça wana ya ngwana mais to singa ba protection na biso et protéger biso to passer ba moment o passer ba moment o ezata na ebele ko umela. Si ko bat mi ba okufa stress ba lobaki na bana na biso ba danger te na maladie parce que bango baza ba gene ba tiko na bango ebundela bango mais si ko yo ba bana mba ko mokufa ko kamwa donc ozo comprendre situation ozo le kate ozo comprendre l'événement o te babaki ba mikolo ba plus de 40 ba baza risque na maladie yango ale bana ba se négliger
parce que bango baza risque été baza na batiko ko leka ba biso mais les roses mona ba komo tsa déjà ba photo ba ndoka mwana moya 19 va kufi na corona mwana moya 20 a kufi na corona oh les roses so batata ba 50 wate ba 50 ate et comme ce bana na biso bandeko il faut to bato mi batela to senga ba protection na ndenge na biso eza vrai eza histoire vrai bandeko no yebisa bino so ko lingite lobi peto lendo lambalele parce que ba ope ba okende lobi ba seka ki lelo ya komi lambalele. Donc, il faut que les gens puissent le voir comme un. Il y a un zéro commune, non, vous ne pouvez pas comme donc, on va dire que la protection n'a pas été aux gens, pas à coco. Chance n'a pas été aux gens, pas à coco. Il y a d'abord ça. Dans mon cas. Yenge na oya ya na si na se da inerta ya komini bolimbi si ya moto moko azo tia ba elongi nanga ezo bima me ezanga te nazo comprendre te ah bon to komina moki no susu yenge. Mutaotse longino ezo bima eza yote eza ta msusu o yo partager ya ya soko partager video mutu msu azo commenter e bimisalaka yo e bima longino parce que ya zuri partage a partir ya yo donc obanga ngote donc c'est ça bandeko vraiment makambo oyo na oyebisa bino bandeko ya bakoko na biso na bandela yango a chaque fois. Pe na kolemba ka kolobela ka ngote eza force na biso protection na biso eza yangwana ya da ko sa obenga so na pemi oke matondo ya na ozela ka so na pemi bobe na ebisi bino bato bako protéger biso eza bato oyo yebi obe ya yebi yo oya yebi yo te a protéger yo te. Où il y a bioté à protéger yoté et sa histoire vraie où il y a bioté à protéger yoté. Ndeko abwaka ngunda na kombo mosusu oyo tozwaka pona système soki akufi okobelela ye na kombo nini. Ndeko abwaka ngunda na kombo mosusu sikoyo akufi soko bele na kombo nini. Siko soki kombo ya bwake la ngunda, abaneko ndima ngo, yo benge na ngo. Alors, wane koma alikambo ya alias. Wane koma alikambo ya alias. Donc, fo prononse kombo na ye bien, apote alias na kombo na ye ya ngunda. Po ye ba ezanga. Olobike ezanga yi mbuta, ngayi kombo boye. Me, na kombo ya kindundu mbemba. Me, yesi kwa ye bila kwa na kombo nini ya yope alias wana. Au faut payer sa combo na yemo bimba après alias donc soyebi combo na yemo soyebi combo na yemo yebi na combo le côté angunda belele na combo angunda parce que ayebi yo na relation wana belele na combo yo yebeli na ngo mais soyebi na vrai combo na yemo mais alias na yende za combo angunda donc faut prononcer tout ça wana faut obéir na combo wana nyoso donc yangwana donc yangwana lo banabino. Il s'agit de ce qui continue à faire ma cambo au Italie, puissance nabiso, force nabiso, protection nabiso, yako yalo ko tikaka ko lobela ka yango te parce que yango na eza biso, eza vraiment ya solo, eza biso toza bongo. Ya solo ya solange ya mwangana. Eza vraiment de mabomba mi eza makasi, moto akufi aza force moko makasi, aza force. Moto yo azalaki mutema malamu aza ange moto azalaki mutema mabe aza pe ange donc ezati ke moto azalaki mutema mabe obelela ite sina pona sina pesa be explication wana moto azalaki na makambo azalaka dire de caractère na moto mo azalaki bolamu tro siko yo obelela na moma bolamu wana nde sika yo obelela moto wana mais siko so zana likambo moko bote msuso vina yo batu bazo satana nango tro siko obelela demo wana. Oh yo ebi ke la famille zaki motema mabe po yim da ko bundelo ko na batwana po moto zaki motema malam ako bundelo na ba nguna wana te
pour y aza toujours na malam donc yon ton lo ba mon kile selama ma bena malam nyo se za fo ko yambango to ko po akati onde ko na biso ah za ka mutema ma bezo nga o ko bele la yi na moma ko yibi kuzana bezo ya mutu wana ne sa bino nga na yana nga na zaki ya bunda ka kaka abunda ka ya ko panza batu pe do ka kanda do ki na ndeke mo sa na ti sikona lo ba ni eh na obele ti parce que ya za ki mutu ka no na bele ka yi na obele na moma ko na yibi ke yeka kam te ko sala mission oyo parce que ils ont ba mission to za kana yo tinda bato vi na nge bonga kate nga na ka ko tika bato te na mukili mende ni bato musu na mona za ka ba bien e le ka ka pa ni ka musu ni nga pa na nge le ka ka na mu pepe o na ya ka ko tika mu to ka ko tika bato te biso so to yaka na mukili me za na bato musu mo be na yaka nga na yeka ka bien na yo yaka nge yo chance na yo yo vivre te ye da vivre ka na ye bien donc ibo mona ka ka ba bien ka ka pa na ye si koso ki ye muta kandi yo zo kompone meda ke nga chance nga bakanga o ka so bela ange no mutema malama a ke no sali sa yo ange mutema malama yo sala te ya moti na neto lo barake batu muso azaki ni mutema mabete mutu muso azaki ni mutema mabete me akufi na ndenga mabe makasi do o ka sati esprit wana o ye kufi na ndenga mabe makasi e za esprit ya mutema malama non akufi na kanda donc si on est sur la canne d'abord sur le bel là il y a ce cas là on est sur ce qui monte ma malamu il y a royo qui l'engage mais faut y avoir confiance à négénin pour monter à yébi kati qui banana yé banana nga au yébi bébé bébé bah nous sommes pas confiants là nous sommes confiants au lé là parce que à yébi pendant que ah nga yéné na que souffrance on a tiki na simana nga moko comprendre en beauté allez si on monte à négwana au canis il vraiment que tant au yozo mona qui bat tout pour ça ma belle yébi que bat tout wana bah wana basa bah moko basa langa pe ma belle donc hier on est souvent à quand on est homme de bien gars c'est cool mutu baba qui couvre na mai ba mbisi ba lié lié hein adinda na mai kazo na enchaîne mais donc on est au Kenya sur yangoana adinda na mai ba lié na ba mbisi donc à couvrir les voies à passer à quand les voisins qu'on comprend était comment on a connu la souffrance à boire na carte à mai allez c'est cool yangoana est souvent oh yo ko benga na moment autant chose na danger moko bobe na bakata ba mai kolobi ke ngana oleka na mai wana na ibi ke esprit ya ndeko na ngaki ngani ezaka na kata mai wana mai nyo se komi represente esprit na ina kati ke ke so kufa na mai so ya wapi me yo ko bela esprit na mai mususu mai no so lobi esprit wana ya ndeko na ngaka kufa e kanga oyo nyo se koko ya osala mama bena kati ya mai donc esprit wana akobunda koleka na ba babenga ba banani o bato ba nyama o bakata ka o ba lusa ba bato ba baleine to esprit wana abunda na ba baleine parce que za kawana na kati o ba ni ba melon na mbisi mo na kati esprit wana ko bunda na ngo kama kaka ba bwa ki libanda parce que esprit wana ezana kanda wana ezaka na kati mai wana ba bimisa ye libanda te akota ka kwa nanje na ye me azonga na mokilite ba kangai na kati to esprit wana ezama kati na kati alors to yo reconnaître esprit wana n'est-ce qu'on est un peu et on va protéger au moins on a danger ma case parce que c'est impossible mais mon abimi abimi les bandes après abimi ça est sauf donc esprit nion ça et ça esprit à quoi belle là on se connait les cambouna les cambou et bah les cambouni nous en amour non le bas boiteux belle bah on a pas blocage bah t'es belle bah ça n'a pas chance bah t'es belle bah quand même ma balle a raté bah t'es belle bah misala ma longue exacte bah t'es belle bah comment le bas de l'eau langage tu vas au tic à bateau mais bah y éviter le roni bah ça pour va récupérer force na baron et bien matière qui aura petit camo ils sont sous toya banzela bah misala nanga banzela nanga ya mabota parce que na posa bota mabota raté mutu musu zobo na zara posa mabota te talaba na baron il a linga bangote mutu ça ok boa kavoa même ibana aboti moana aké azozi la bombe ici mitia ok na boa ki moana mais mutu musu so alors kaba pesi le fils kata moko ba pesi kata moana moko na muki mais azozi bangote donc parce que au lieu de consacrer pour le moment la base mais non base mon bas dans la carte d'autres bateaux aussi la raté bah sur le moment la base parce que vous avez qui n'ango au moment la base vous allez m'aider on est à la carte bah carte bah trompe une autre boîte ça va mal mais la carte vous allez bah ils sont monsieur pour éviter monsieur monsieur vous allez bah trompe une autre boîte monsieur monsieur vous allez attirer un trompe mon oh vous allez au combien la difficulté au boîte mais boîte bah n'assis si ma veille trompe mon corps donc yo non bah babylon monsieur comment la faiblesse moi quand tu es esprit ok tant monsieur éviter si que vous citez malo bato ba kasi faiblesse wana baza ba ange na biso ba ange yo ya biso baza na ba ange ba ya ndege bele moto nyoso akufa za ange ke kiswa za ki mabe za ki malamu za ange ozana e besoin na likamu nyoso zana koko na biso na za ki ndoki non na ki ndoki wana za ki nango a protéger yo
to yo beleli a yeba nene ko bundelo na na batwa na mususu donc yangwana est-ce que ça nécessaire est-ce que c'est important na ba vie na biso to yeba ka ba makambo wana yango wana ezali moko ya ba makambo e bomi biso moko ya ba makambo ezo boma biso nene tsafu yenge na oyananga moko ya ba makambo ezo boma biso nene to komi na biso to komi na biso ko kufa kaka pamba pamba boye a koufé bélité, a koufé salibo, ba protection na biso yango wana e koukè ko protéger biso, koukè ko zakana biso, e koukè ko tala ka biso, te o tala ngo te. Parce que ba bete lo lisolo mousso lisolo na o goba ngo, melango, o lata ngo, o vivakana ngo, me yango neza protection te sanke omo na peke, ba ninga pe mousso bazape na mebo ndimike yo, ba zo koufa, ba zo zala biente, ba zo soufri, ba zo lela, me yo potike kali kambute to continue kaka to sambe la kaka to zala kaka bon. Na kasa bino mo mingyo bo lamuki, bo zana ba temonya jebele. Mingyo bo lamuki wa uti kuna, bo zana ba temonya jebele, o zo soufri, o zana pasi, me ba ibisi o continue toujours o glorifie, glorifie le, suki loue le, sala loue toujours, même ici, sa marche pas. Mais continuez toujours à louer, continuez toujours à glorifier, mais ça ne marche pas. Ozo lela, ozo n'a pas de problème. Même à tel endroit, mon qui est pas dans ozo sien, pas dans quoi comme les alaka qui passe. Ozo lui, ozo n'a combat. Yo bunda ka combat. Chaque fois, on a combat tenu na vous. On a combat. Nga, na kesa na combat. Nga combat ozo n'ont pas si qu'on a gagné, on a na minute. Nga, soyez là na combat. Tout bunda na ya kuya na combat. Mais au pola non. Déjà na oyé ozo déjà ya au pola. Parce que dans un bateau, on a dit que bamou déjà babunda langa ça qui gana monati. Gana au monde langa teme basa déjà wana pour babunda ka babunda ka babunda. Bon comment na ba combat moko ya vie mobimba yo sera toujours na ba combat. Oza toujours na ba combat. Comment ça fait si oza na moto yo ya par assemblé ya biki ça tout ya ça kufa na oya yo masumu nono ça kena na ngo. Donc yo za mudo faut séparer nous quand yo moka na kata mono yo na zo bimza sou combat. Hein? Yo moka na kata mono no tobi sa sou mon combat ma même to lobi ke yesa longa na ikuruza ke nana na ba pêcher tout ya gai donc yetika na yo tika no bien ko yo tika no ka yo na yo parce que ça longa ba combat na onion so yesa longa ba combat na yo ye na ikuruza denga ko na ka ki toute nini toute sugi permis so toute nini oh ya ke ndaka na siko yo tika li wadoge la kisi liya kaka na omi konoso me la kono mi konoso paski za na mouto yon sa kenda na yena ba peche no tu a kenda na makamlo nyo me non atike li yo komba o bandi o bunda bunda ka ale kaka yo wana mouto ba kufali yo ba kenda na masu mouno nyo so me yo wana mouto ba lote ya ka batonde koto za kana komba eh kombe ko si la kabi sote na vi foto kontinye ko bunda non to kontinye ko bunda koma pourquoi fona kontinye ko bunda na vi kwa ninga fona kontinye ko bunda, mundela zo kontinye ko lona, ko bunda, ko sa ila biso pa maladi, ba nini, ba zo kontinye ko avanse na vi, ba zo kontinye ko avanse na vi, ba mindele ba zo ko avanse, ba zo ko avanse, ba zana kombate, komba na mundele zana mboka na yo. Fwa ganye nyon sa botolo, nyon sa tout le richesse na kata mboka, no fwa mundela ko zwa, mwa koti libino na kata mitu na makila, na nzoto wa sali tu. Ya zana komba moko te abundaka. Mais yo zana komba ya vina yo mobimba parce que ba yebi so vina yo mobimba il faut za la kana bitumbo bundaka mais to na bato baza pembe na biso o ba gagna deja o ba ko batela yo mais ba lobité laisser les morts enterrer leur mort tika bango ba we na ba we ko tu ko benga bango kutu te mais bango na bakata ya banini Sephora luta yingi bango na kati ya eglise na bango batia ba mikuwa na bango ya bawe na bango batia ba manzaka na bango ya bawe na bango batia ba ni paske bazo sana na kati ya eglise wane ko kangama kate eglise wane ko bika seko na seko yoko ya wano keyo keyo pako yako yako baksama na kati ya eglise paske zana force ya Saint Pierre na kati force ya Saint Pierre zana kati ya eglise wana paske ye azana kati wana ko lingateke force na ye wane kweya. Mais bino, bandana yeba yo, bandana yeba yo, bandana to yeba yo. O changer combien de l'église. Pe l'église ni yo zala ke kangaba mousousou kona ba fongoli ba fongoli ba fongoli. Mais bango o ba yebine ba sala kama makabina bango. Yo poso ke ne kota l'église à Saint-Pierre. Po bo sa e lo ote. Po ya bino eza komba bo bunda toujours komba. Ba on ba na komba te. Ba on ba yebike ba tia wana. Force eza katina wana. Mouno sa oya, o kritike o lingo linga to o kota na kata jena bango. Ba ju ba bloke yo, esprit ba bloke yo, tout comme ça est là-bas. Bon, ba ça est la force na yo, mais yo ko ça est la bonté. Yo ko ça est la force na bonté. Mais bon, ba zo ça est la force na yo.
alors pour bima faut zala moto zana force à l'esprit à bako kokati na yo bako bimiso peut-être mission ni d'ailleurs ok nous comprendre na katia jewana yo kote na katia mission na bango parce que yo pour kote na poke nous comme au comprendre yo belo koni yo pour so au loba lobby mingi toke na ba mission to yaka na ba bisika na ba mission nga yako na samba na l'église ba Jésus ezaki mission na kene ki mission parce que koko lobele loko monte so ye bien ngote au kolo belo kote nena lobo koko tana ndaka bato ke no yiba mutu so kote bino kata ndaka yibo ba bijou ayibi ndako na bino deza ayibi siko tsaka ba bijou ayibi faiblesse kata ndako wan kamara no sala koma bi parce que ayibi faiblesse kata ndako na bino deza ndio yoko tsaka yo bimsa ay to kota na l'église na bo parce que to baba to musu to kota to kena ba mission kende mission kota na je na bango ye kola bango mona mais un jour obima parce que ils ont mission yo ye iska ils ont mission tant que obima comme ça vous comprendre mingi baza ba kota nga na comprendre ati ba musu lelo baba eh na tanga mukana na Pierre rabi eh ba Pierre nga na tanga to na zaka mwana mukie mais non comprendre te mona bia c'est normal parce que non mon lokwa na sina koma na 68 ans non mon lokwa sina koma so na koma na ageni mais mutu muso azuku misa ba pierre ba bible lelo nga kamwa ka na kamwa mon muso asimi bible otanga nini ngile kilanga parce que nga to yo otanga lelo ya ko la tanga ngo de chaque banana age ya 10 ans bible no yim se bible ba de histoire vraie na sala ba ko biblique na ka mwana moke na sala ba ko biblique misa ki mission na ki yeba makamela na kata bible na ka mwana mukie butu na bayana nga ba bayaya kanga butu na bayaya mavunza yaya Josephine mavunza yaya dia mona hein na zwa kaka ba premier 5 premier ya ba mission ya banini ba nini wana beti di biblique wana mona ba seri biso concours na ganya ka toujours na ganya ba concours biblique ba piso kado ba bible ba piso kado ba kado ba livre ba piso ba biloko bebe lo yenona na gagne na o comprend non o comprend ite ce que on a lelo ce que son lit na vali bolelo o mona o mona na bi oh mais ndi nini muto sou lelo sou za bible ndi c'est normal parce qu'il peut-être au comprend non si ko o beta msa comprendre na o be banda kalamatika na mo po na ye loko la boy mais nga sou na o mona bongo na o mona ba mona sou za devant na o mona oza 8 mois o bebe makasi on a un qui est solide. Au la Bible, la mission va tout. On a un moment, on a compris, on a un moment, on a compris. Il solo est silité. Il faut que nous Ephésiens qui écoutent. On dit cela, mort. On va mettre en son Ephésiens. Ah bon? Allez, dans l'année, on est Ephésiens. Mais c'est la normalité. Il faut que nous ayons l'accent. Donc, il toujours nous qu'on a compris. Plus, il faut que nous ayons compris. On a côté partout dans les Sabinois. On va assembler là. Na sambela ezala ki mission non ke ne mission pona ke no comprendre na ke no lugana yeba muta ko yibo ta yebi ote muta ko beta vina ote soka yebi ote o beta vina ote nga muta yebi nga beta vina nga yiba to ba yebi nga o lo ba bo yebo bo yeba muta bote ya vina nga yebi nga za bana 6 nga ti bo mo na nga bo na na bana 6 muta moko te ya yebi nga na vito kola na ya za bana 6 non na bana ko vota avant l'âge. Donc, on a banné ma camion avant là. Je suis trop. Si on a un zémi de l'oiseau dans la génération, on a un zémi. Non, il est au bout de titre. Mais si on a un zémi, on a un zémi pour se peser. Mais non, on a un zémi pour se peser. Donc, parce que on a banné ma camion avant, on a un zémi. On a un zémi avant, on a un zémi. Donc, c'est ça parce que on a un combat. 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 On a un alors, pour ça, combattre la vie, et ça, bateau va au bout de la déjà combat baza. Et comment pas naïoté? Si on bat au baza, bateau va coco na biso. Tout le baba coco kaka, dès que mon lit, mon oiseau protégé, et ça, mon colo. Et on te bénit à mille mois, on a coco, ba colo. Tout le baba coco, tout le baka, t'es que aza coco à kala, coco moko abota tata maman, coco moko abota, coco abota, coco abota, coco abota maman tata. Non. Mon lit, mon yon, c'est ça, coco. On dit mon c'est ça coco pour nous protéger on a ben esprit quoi tout le monde moi nana je paie sa témoignage sur les nini babenga ni nika loka qui mon nika sala qui bon mensonge maman wana si ça juste au monde nana zana ma yele wana donc maman nana zana bloqué non yep c'est bien maman nana zana bloqué moi si on est sur la landanga osa nous bloquer maman sur moi nana zana ma yele wana pe nana zana on gaspille nani gaba ta ma yele ni wana on gaspille nani gaba ta ma yele ni wana nana nana mona ipemina
Donc, banda wana au moins nana na ici na yelanga na boto, banda wana na comprendre ka ki existe ka. Donc esprit oyo existe ka, ekoko ya ko freno, ba tebele ba lana boto ba kufa ba lamo ka ti. Donc, nga tout na zo na vie esa experience, esa mission, esa experience fo na vivre loka boko na ye bango. Parce que so na kuta na ngote moto ba betanga so ba fininga na lobo okosa. Ba tebele ba boza bota na nga ba fina bino na ba boto. Mais ce que soit na vivant ngote na ngana po si vi na ngamo bimane mo na ngona poto boko ka mate bande vi na ngamo bimane na kola na Congo si na yebe poto po na ekipe un peu jeune na vivre ka makamo na be finanga ka na poto tantu suto kanisa za na na Afrique bato ba fina ka bato ba ya na poto bazawa ba bota mi pe awa pe o mona mona bota mi na poto me azana mayele wana ko ya ofino na poto akoya ko salo mabe akoboto la chance na yo akoka nga mabota na yo akoka nga yo mubali ya mono te akola tupe luka elo kwa biete ne longi bazana poto ba ya nde na otolo ba dimanche passé na bato ba notala bato mabumu o atali mwana mutu o alongoni mwana ba ya ka poto basi ba koma to wana bango me tango zana protection ya ba koko na ona ebisi yo wana elo kwa banga te so kozana mote ndeko na oye biso eza pasi makamu ya kuyola betaka na bato baza ba inconscient na ba inconscient eza pasi masoba ya kuyola beta me na bato baza ba lamuki na iswi boyebi esengo ba yoka ate parce qu'à chaque fois bazo akiki chose o eza makamu ya pasi koko sove bo moya moto me ya kuyola tanda kango lokola eloko nyonso ningi okoti ya ofeli. Donc, na moto mususu fala zwango important, mais moto komo zwango ka bon parce qu'il y a pour tande la bango ka boy. Moto nenda lo baba konde balinga iloko eza difficile à prendre. Et de komo da considérer. Mais ce qu'il y a pour la bimisa makabo facile parce que pour nomona monde etambo la mabe, alors on a bois qui on wana ezui ezui. O ya considérer, o ya bois ka aboaki. O ya mona ya wana te yimto yeba. Mais na oloba na bino bozana batu na bino pembeni, o basala batu mabe. Ozane pembe na yo o sexa kayi bo solane kitoko loko le la kayi ba passe na yo a mona oka normal me bana ko betele ba bien na yo bana o yebise ba ko zwa na yo ba isengo na yo esiko mona ya isika o bimisela o ma tsala na yi donc yango na bandi il faut bo comprendre makambo ba kokoton ya ko la lobaka eza ya solo parce que ton mindele ba obele la ba santo na bango na ba église ba santo wala ba zana bo moite ba santo wana ba kufa kala to bati ba manzaka na bango na babilo nini wana batiaka eza bato bazana bo moite eza bato ba kufa kala me to ba bisi bino bela bato na bino ba kufa bolobi mamo azan doki pourquoi ti na baba bela bato ba kufa parce que ba beba boma yo sagesse mo comprendre les athées ba bebi so motu mo comprendre tike yango ndem te bisa biso yango mte yo kaka biso ozo saka, ozo loba, bakoko na ngayi, ndeni nga vina nga kaka boye. Nga nalikina bala, nalikina bota, nalikina zala bien. Ezaka tata note na mama na ote. Ezaka koko abo tata na mama te. Ba obo oyo kanga, bo sala nga sinye kebo oyo kanga. Muko msu nga na otambula, nazaka na mua na nga zaka na France, Adeliane Kanikino, alzape a na mouni ya kote awa. Na pesa ka jamais bato batambula na nzela o basenga bato bambo na pia kate ba pia ngakanda bato wana bato basenga bato bambo na nzela na pesa ba onte ebi ke na kota na libula meto na France na Gare du Nord na dina na libula meto na tala mondele moko boyoko ala ta pena bien milongi ni salité mondele pena lati bino ka pena na ndenge pena ba ya ba jantan siko mondele mobali ebi ke mamoto na monika ngabi mondele yo Ngabi mama na ngaye mundelo yoye. Na ibite pokwa ni nganda ye mama to sala lokola vomako. Esprit na ngeko tikata mundelo na mundelo na esprit ko tikata nanga. Na comprendre ngote. Na tara mama ko ali atali nga lobi. Est-ce que ko pe ambo? Ne c'est oui. Po anite. Pourquoi pas? Na ibisi made. Made, pesa sa ko na pesa mundelo mbo. Mama na pesa mbo. Ngabi mundelo yo. Ao kosa. Ngana kotale, parce que bato basenga ambo, basenga pa moto morote. Même ato pesi embo, ake senga pa moto mosusu. Ake su kuna, ake su ko senga. Oebi ke, madi a komprenate, na pesa mundelo wana mbongo, toke na biso, parce que ne babakaka, te na bino, oebi ka France mbo ka ba shosho.
très bien, dans 54 minutes. Faut tout quitter en bas, on va. On a quitté en bas, on a barré le long, on a la cima. Nathalie Mondeloan. Mondeloan, après avoir repé ses mbongo, avant d'y avoir escalier, oh, y a tout ça, la correspondance, y a l'escalier, on a. N'a gardé non. Avant d'y avoir, avant d'y pena boueko. Avant d'y. Allez, on a Nathalie, y est pas Nathalie, on a mis sur la bise, écoute, on a mis, ok, on a quitté la nuit. N'est-ce pas, hein, batalo malam. Ok, je vais ma moto na tali misa misa kuti apesi nga sourire, nga pe na pesi sourire, mena kiti nga na vitesse na ke. Mondele wana, azane koko na biso. Ane koko nanga. Donc, na olo ba na bino, batu na biso, ba ye la rabiso na ba forme bele na oyebisa bino ba neko. Ba ye la rabiso na ba forme bele. Omu na pelo solo na mama moko boy, siko mingi. Na oto, so, ya nanga na oto solo na toko na ebisi, nga bi baso rabatu esprit. Alors, j'ai l'esprit, on comprend. Tant que vous avez lu moi, si vous avez dit, maman, je suis en train de comprendre. Le cas est sur mon esprit, il a sauté. Il a sauté. Donc, quand on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, d'une manière, d'une autre, on a dit. Puis, on a dit, devant biso, d'une manière, d'une autre. Na mona mundele moko boye na yimiki so yo sanya na liboso anda kunanga na ofu la porte mwa mona moni mundele oyibiki to na kota porte na koti na kata ndo na kangi porte mundele na moni ne longi ya papa kulutwa bana nanga akufa na moni ne longa bunde ya yenye mamo wala na ye porte sika na kaza na sali même pas un mois mamo da yebi na lubi pe na kombo da yeko na bina ye izayo uita langa ngana komi na porte na ebisi bina bo me ezati na to na komara na poto sika mamo na banema kama makama bokoko yo non me na reconnaître que longi n'est pas tata na mondele ebi ki mamo esenga ko mali na to mamo na kota na porte na kanginda na kota na lo na kangi porte ali na komo banga soko ke fumu la porte on omo niska azawan na kingdi na dilusu na mona bo mutazati na funi porte bo mutazati mbala moko esiko ko te nga nitika ke na reconnaître que za yepi na loba quelque chose. Donc, pour nous, l'axe sabino, quand on a biso, l'esprit na bango, eza partout. Eza partout na biso, et tambou la na biso. Tambou sozo kan sake, faut dise la ye, a ye non, nandeka ndoto akou loba, no boue, nandeka ndoto, modinga, ndoso be la nganga ye yo. Non. Si tout sozo pa comprendre, que yo so comprendre, et koma difficile pour mona ya abimilo boue nandoto. Et koma difficile, mais, a ou loba non, bandeye moussous. A ou sa yon, bandeye moussous. La bato oyo na bo comprendre été en tout cas no yebisa bino bobe la bakoko na bino bobe la bakoko na bino babongo babunde la biso buta ngunda linongi yenge na ok depuis Montréal Montréal babote na bino sokuna donc bakoko na biso babunde la biso bobe la bango. Il y a des gens qui ont été vivre bien, tous à la bien, tous à la protection bien, tous à biso, tous à la biso, tous à la biso. Il y a des gens qui ont été mardi? Ok, il y a un problème, il était bon, bien. Les gens. Bien on a partir à Tongo, Tongo na biso. Tongo na biso, parce que biso a calaté rentrée scolaire, donc mon boulot est côte à côte, moi, tout blanc, on a voulu candéza. À partir à Tongo na biso, on a battu Tongo de ça, on a bien consolé. Bandeko, Robé la biso. Ya biso, bayo kaka biso. Il y a biso bayoka rabiso, il y a biso basali la rabiso, il y a biso bazana biso, batika rabiso, te baza toujours pembe na biso, ba mwana baza ba force na biso. Yambo mona, ba koufa e kome bele, nde na lo baga chaque fois, so botali bandeko mingi ba koufa. Bandeko ba na Bible makasi, bandeko ba sambe la ga, o ba yim sabino ke eswa ya kuyalu wana, moto, eziki sa eswa ya kuyalu, moto ezakate, moto ezate bandeko no yim sabino. Mota yela bino makama moto na yete sokuna na se trompa ka so na me trompa na evite mota banda makama telimisa makama moto makasi za ale moloto
nga pe na yoka makambo bien e pa na ye mais akenda wapi ale moloto moto ezikisa sa misala na satan ale moloto akufa moto ezikisa sa misala na ete metto ale moloto akufi ba mari misamba zaki na bomo ba on peut pas continuer ko bela ba moto ba on peut pas bazika ba mo bakenda donc mingi pe ba koyaki na moto wana mais le lobe ba kufi ba kei yondeko ndeko chrétien olanda ya kuyala yopo kwakake isa jotinda moto ezik sa misala na satana lokuta fozo ba preuve ya bato pe na ba yembela ngo ba komisa ngo fale baza la protéger mi bakenda wongo yonzinzi yukansi moto wana mte protéger moto wane osikisa misala babi sambela kama kazi tongo sambela kama kazi okomona ndenge ozala protéger lokuta cimetière etondi na bajaka ya bato wana basambela kama kazi basambela koleka yo na makasi basambela makasi koleka yo cimetière ezotonda basimetière amindela bato toyaka bamboka bapaya mais to gagner ba cimetière na bango ba kundi bi ba kongole koleka ba kolomboka ba kongole koleka ba ganaye ba kongole koleka ba sénégalais ba kongole koleka ba ivoirien koleka ba camerounais koleka tout le monde ba kongole mais ba belela ka moto ezikisa misala na satana mais moto ezikisa misala na satana te kufili ba proche kufili ndeko kufili mama kufili tata kufili leki yaya nous continuons toujours obéir la moto ezikisa misala na satana parce que ba yebisi yo jusqu'à ta mort jusqu'à diwana yo faut continuer na kotinda ka moto donc otika te vous êtes toujours na combat le bas stop mana yakati pona combatara batu bakoko ngana ebiki bino batu obundila nga bitumba o ngana kosa na za bien ale temps ozo lo babongo osa convaincu o lo babongo alors bosa na makamba bakomba bosa na combat yo yebiki o pesi charge na yo na maboko na bango bango sko na talaka ato zo tambula na balabala o loba nde na loba molimo eza na vitesse même 10 secondes eze bene sozo bela espoir moto pe koma pembe na yo partout espoir eza ya na vitesse yo kota kati ya moto molimo to obela et surtout que so yebi kombo ya molimo wana zo bele to au yo ka yomba na moko au ya isika ozali azo yo ka na chaque fois yo zo loba ozo wa po batela ngai ngai boye ngana zana po sa boye bazo yo ka ka bazo yo ka ka bazo yo ka ka ba yo ka ka ta mso ezo ka tan po ba no répondre mais ta mso ezo ka pe na vitesse po po zo pe ozo pe résultat bien ti ka ko mona ke yo salama wana po na komba ba ninga no yo o ba mona ka loko a yo ba so kende système a ko boma biso ne site na bamboko to kimela si c'est ma robot ma biso na Afrique au bol na nga na Afrique ne esilité pour tokufa malor tant yo zana ba oya yo ozana Afrique si ko zali pembeni ya ba miko ane sikeza ke no rendre ba on visite ke no lobela ba nga na état la bino na ina ta la bino biska bo ta bino me miko na bino na retour na nga na saka na besoin ya protection na bino kati na nga na na besoin bo pesa nga na na besoin bo yo kanga nana besoin pour battre langa nana écouter la bino na memi bino masanga yango na boaké li bino ba o ba no me la masanga premiums sauver zali boaka ba mema ke loko no so o yebi o keta la koko mutu o keta no tout le monde musoko o rende no ka ba on visite o ke na cimetière mo bo o bino epi se bino ka ba mbote juste na entrée ya cimetière o boaki ka masanga parce que o yebi no mutu pe akufa na katite o boaki ba onga masanga o boaki ba on makasi ngana na ngakomo na ngaboyi ngana vanda na ngaboyi na sepele yona ekolexa na tala bino na meme ata 1 minute u batela ngami limo na bino ebate na ngakomo na ngaboyi na vanda kisika bo ba yokio milimo yoka rabon boke tala ka cimetière iska batia bandi kona biso ba oboza wana bolongo na matiti soki nde kona kufa bande ko linga masanga mingi ando linga madesu mingi ando ko linga boyi meme la yango bo kila yango wana juste signe wanozo sa
Parce que ma yele moko tala pena ke muta ko lala wana nzoto ne za wana maye finanga na buto donc akomi mi balé quoi moko ati ko donc omona sagesse wana sagesse wana banda wana ti leonga jamais na mona mangambona ba finanga muto ko disha yebi ki a osambo aya ati e si la ya kambali busubi mbala suka na mona iswa wana etina nga ke na yeba ke existaka ba tu msuta msuma kutana ona na vite bandi bango pete. Mais nga no yebisa bino na kuba bakoko na kutana ali musupe mbala suka donc yo pende ko kutana na nam me ba to mususu mo yebiso na ton te makami a monaki po akinda ba ke na msina ton pa bana akufa deja oui ba iswa wana te ba te bele ba ke no la msaba na ton ba la muka te mo apesa bino di solo ne nya monaki na kutana na yela ke na kutu ezate. Il y a des gens qui ont écouté les gens. Il y a des gens qui ont écouté les gens. Il y a des gens qui ont écouté les gens. En même temps, tu as un bateau qui protège les gens. Jésus, jamais. Jésus! Les bateaux sont bien. Au nom de Jésus, on va bloquer. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, en haut. Donc, il y a des gens qui ont protégé. Maintenant, ça m'a bien été Jésus barré tous les côtés. Oh, non, ça va être ma belle Jésus, quand ma kila n'a eu couvri, n'a pas eu la boy. Jésus. Mettons là, n'a pas eu la boy finale. Ce que tu m'as fini, Jésus. On l'a dit que Jésus n'a pas eu la boy. Ce que Jésus, comment l'église qui bango? Hein? Jésus, l'église qui bango, les candidats, ni ba ya pas eu la boy. Il y a eu Jésus, au télévisé qui est en kila n'a eu, ma kila n'a eu couvri. Mais, tant que l'on a dit, il fini, il va Jésus, Jésus, quand tu es fini. Il y a quand Jésus est fini, parce qu'il y a un peu de temps avant là. Il y a un peu de temps avant là. Il y a un peu de Jésus. Seigneur, merci. Dès qu'on a passé les journaux, ça a été un peu. Si on est là, le Seigneur a bien présent, sinon il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, le Seigneur a un peu de temps. Au nom de Jésus, tout. Mais il y a un peu de temps, au nom de Jésus de Nazareth. A même deux ans, Nazareth est un mot. Allez, nous sommes en Niati. Nous sommes en Toki. Nous sommes en Toki. Nous sommes en Toki. Nous sommes en Toki. Nous sommes en confiance. Nous sommes en Toki. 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 Nous sommes en ce côté ma voilà la fille qui a dit pour d'abord Jésus aïe Jésus Jésus vous a monté pas pour moi ça m'a qui m'est si vous qui dans des nids bon Jésus aïe avant de finir yo ça va nanga gâtez ne coupez la nga zéna tu vas voir maintenant allez qui bolo avant de finir na kingo tout babou ko la moki ou ne l'outil. Muto finanga na no finayo na muni longinete mezeki Jezi mena obosa ni kobela ka proteger yo ate wona bulubi Seigneur merci ni ko proteger na ba danger danger me yib de yelo ngoti Seigneur musa ni ko meme na batu ba danger abi po yele sans cesse me ba demo ba ola no ti na ko finayo. Si on a un matelas, parce que si on a un matelas,
Oh, maintenant, au lieu de m'attirer dans l'école, au moment de l'ouvrir, c'est ça Jésus. Et t'as les ouan. Jésus, nous sommes les ouan. Azanga kimia. Comme m'attirer là-bas, tu parles pas, mais comme bimé là-bas, où y a au final là-bas, tu n'as king. Bah final, quand on a kingo. Alors, les lois, hein? Stop. Il y a quoi la lobby? Et s'il y Maman au final, qui est ici. Ma coco n'a pas là pour battre l'angle. Ma coco est allé, sans gagner relation en abango. Putain, et qui nous nomme, mais Jésus est banda, Jésus est quater. Sans continuer en relation en abango, aux annonces on a dit à tout au bon de l'abango, pas en bas, mais le vano yan en canne. Yes, si vous avez un bon avant la loi, ça va. Vous avez un bon de la salle qui n'a pas de la salle. Oh, vous avez un bon de la salle, ça va exercer. Maman, on a fatigué, on a eu la non. Ne savez pas, hein? Ne le bani. Bakoko, Neko lala, Bolala nanga, Bobate langa, Bosa te. C'est que nous comprenons l'été. On a tiré la bille, on a tiré parce que vous avez la protection. Baba te la voie déjà. Nena lia. Bon, bah, la bilo, oh, mon toit là, non, soyons ma belle alia, n'a bien, on a comme on a comme Jésus sous nos bengan, on a comme ma peau sous nos bengan. So, bah, tira vos poissons, on a comme Jésus au couf. Yon a eu sa vie, non, d'un l'obama, maman, moto et zig, sa misère, la satan, allez, mon loto, à couffa na poisson. Donc, qui que soit ni, n'a comme Jésus au couffa. Et à monter. Jésus dit. Je suis venu pour les brebis d'Israël égarés, mais bango ba les lakaye kaka. Ah, ya Loriane. Ya ya, combo na yebi ke leza bandaka zu, ol ba keza mboka nini o? Bizu so tokomo mona ba kombi kombi ka na ba bandaka zu, o ba mona mona ni tika ozana o kaka ni tika ka banani ba ba Rwanda. Mais nous avons dit que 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 ba lobi ni na kati ya Bible so ba beti okoto pesa bon kote musu ba beta mais ba mo ba zana ba ko kote bon ba lobi eh bon lo ka ba zana ba so beti bon ba pesa ba pesa kote musu alo to kote la na biso ba ngala linga ka bata mayele ah ya lo bo za ici ro si ko yo za oza muta ici ro bi oza congolais parce que oza congolais bo yo ka nga bien si ko ici ro pesa la ka na Congo ah mala nga pardon limi sana ye ye po na ebite so ici ro pesa ka na ya ya si ko ici ro na ndeni nyo ici ro pesa Congo. Si vous avez pardon, si vous avez évité parce que vous êtes Lorient, Bandakazuro. Si vous avez évité ce que vous avez ici, pour la ligne. Ya, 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 pardon, hein. Na ligne mingi, mais et tiens la confusion. Ici, si vous avez un bon canin, il faut que vous avez un combo, il faut que vous avez un combo, il faut que vous avez un combo, il faut identifier vraiment qui est Congo, quoi. Nana bato ba lobaka oh. Manaza kamit, kemet, ni, namon en rango, ni, se vous a kaba complexé. Parce que, ke kemet, ou en engo, le baki bo moutou. Donc, il y a qui bo moutou. Alors, le baki, nanaza moutou. Manaza moutou. Nanaza moutou. Donc, nan kemet, nan rana complexe, baba bilo kwanate. Boko ma kamit, kemet, ni, non. Oza nani na Congo, oza nani na Congo, babi nga moni. O moutou, et lo moutou ko. Nisi kutape si kombo o, mwa nama kone alegria. Si kou tune alegria la kisi mwa portige, ou bien espanyol. Si kou alegria, na nini, na mounoko na bizo na kongo wa wenga mouni, o esengo. Paski ya mwana alegria, eza esengo. Si kou pwede mwa pesa mwa nama kome esengo te, ba kompleksi. Ya yana yibi koza kongole, kousou zaye kongole te wolanda ya kuyaluti. Ya Lorian, bandaka zuro. Ya yibi koza pena kongole. Si vous êtes congolais, vous êtes congolais, vous êtes congolais, vous êtes congolais, vous êtes congolais. Donc c'est ça, il y a une photo de la valeur de la biseau. Oh, Kemet, c'est la qui s'est montée. Alors, on a comme Facebook, il y a un Kemet, montée. Vous comprenez? On a comme Kemet,
Kemet, non, on est qui complexe. Qui complexe. Parce qu'il faut que tu fasses ça, attention. Comment mon sous-son m'indé va servir sur ma découverte? Parce qu'il va découvrir, tu vois, ça dans mon Google, dans mon ordinateur. Yo te comment tu m'as dit que tu as un peu de temps? Et ça, mon délai. Allez, sur mon délai, je vais te dire que tu as un peu de temps. Yo, quoi, en haut? Pour l'Égypte, il y a des lots. Même ici, tu as ton moni, qui est ma preuve, ma combo, et ça, ma ba mire. Mon délai, ça, ma yé, belé, à changer ma cam. Mire, mon soir, et ça, on a si gayo, on a un mire à cala. Donc, c'est ça. Ce que je vais te dire, c'est que tu as un lac ici, boy. Alors, yo, quand tu as un lac ici, on a oh, il y a l'aigri, il y a l'aigri, c'est un mot. Alors, moi, on a compris, c'est un mot. C'est ça. Ah, il y a Ozaïr. Ok, en Bouddha, Obi Ozaïr. Ici, oh, ah, ici, on a un côté Ozaïr, d'accord. Bakitaka na Kisangani. Ah, ok, donc, il y a un autre côté, on a. Ah, encore, comment ils ont mon nez? Comment ils ont mon nez, ma case? Ok, donc c'est ça, hein? Yangoana, Yangoana. Yangoana, ma soeur, tu soli, le tu soli, belle. Bande rose à maïle, hein? Dena bakaka. Yangoana, le babon messana, n'a pas de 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 messana, tout le monde, hein? So bengi ya kuyal na linga bino nyo so suto kwewe o linga kubenga ngape na linga o pibo landa ngapo komanta na sepe la kana bino makazi donc ya kuyala linga bino minde peka bino obo linga ngapo linga o pibo linga ngate so la linga mba libo so ozui shock ya kuyala baka misana na eka bongo yu kama kambo iza na kati kibo moto nanga kulinga nongate paski petete no bano decevoir yu me ono bimisa tant que j'y ai bien bombardé. Il y a moins de ressources. Finalement, il y a des gens qui sont là. Nadège Garçon, il y a un gars qui est là. C'est quoi? Nadège Garçon. Il y a un combo qui est là. Il faut tout le temps. Il y a un combo à Facebook. Mais on a le combo tant que tu prononces force. Il faut que ça combo bien. C'est fort. Donc c'est ça, il y a un lobby bandeko, tobe la bako kona biso ba bandoki te, bako sabino te bako kona biso baza bandoki. Bako kona biso ba bandoki te, bako kona biso baza esprit o ya biso, baza na bango moto te. Koko aza so moto loko ayo te. Koko azali esprit. Bino be bolinga na sipili. So bon yenga te bon abokota te na neti ya sa folo bini ya ya po ba pesa ngai nationalité française valinga ki na changé ngai kombo na boya yango na moté mamoko wana bo so zo moté ya to lela yo grave pomos ma solo na yo eza au fond la biso ingita ya oh ya mbuta ngunda ni nongi na sepili makasi ya ya beba pesa o nationalité ba bio changer combo yo boy po anyo obo ya nationalité na ya moza ka bien te po na ba facilité onzimi na lobaka les plus importants izali o ni ba to prononcer ba kote o combo tike na kana nationalité ka po la sa ba to boy mais oh, il n'y a pas de prononcer un combo. Dési, safu ma binda. Safu ma binda, safu ma binda. Olongoli n'a pas de net, wana. Safu ma binda, safu ma binda, safu ma binda. Dési, yaya Lauriane. Banda Kazuru. Donc, combo yangwane, yaya, banda Kazuru. Iza combo nosko Lauriane nde yangwana ti. Et cause en amont la mukanda. Mais la prononciation, vous pas bateau, vous prononcez ce que combo avez dit, vous avez dit, vous avez dit, Fifi Solange qui est mon donc, le mot Solange, wana Fifi, wana combo ni bato ba bando prononcer, il y a un mot qui est mon cas. Tu nous as dit, tu nous as dit, tu nous as dit,
Ah, ozwa yango, eh? Osala bi ozwa. Siko luka, siko yo, ne batu bako bana ko pronosi, oye bano benge la, oye wana ne mtezara force na biso. Pe na loba angwa, chak fana rapila abino. Tango change kombo, il faut signaler bakoko. Oye bisi bango, kombo nye koko na bino ayebe leo nango, alo ye bisi kombo nye ni yo komi nango. So bo yo kina na loba kombo bo, iza kombo nanga, nga yi koko na bino, mwana ya tata bo, mwana mama bo ye, oh, qui bino voyez bien, maman, non, ben, on a comme on veut, mais on a bino voyez, maman, comme on a les locaux, comme on veut, comme on veut, comme on veut, ma casse, comme on veut, la tanga. Donc, il faut signaler. Même à ta nabana, même à ta nabiso, moko, il faut aussi signaler. Dès qu'il y a un mot, comme on est, il y a un combat, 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 il y a matondo le sacoumou sikoyo et là où il y a évité faut signaler ma signalade il faut signaler ah inquiète yaya parce que ça fouana et ça la bien au cola et ça on a confusion et ça bien on va linga bon pour na bakombo na bango et ça la toujours et les moitiés on va linga bon c'est ça à tout créer na au moment qu'on boit mais ça na français na kati. Bon, on va aussi faire la bombe, on va foncer dans la bombe. Mais bison en Angleterre, bah, qui parate, même en Allemagne, il y a un combo, il y a un peu de bambou, à tes amis, comme en Allemagne, en cas de accepter les gens qui ont été. Bah, français, bah, ça vient à bateau, il y a un bateau quoi. Donc, on a eu ça, nous parmi bateau, bah, bon, ma bison, on va vivre, la bison, on va français. Attends, on va belge, bah, coloniser, bison, belge, qui dit, j'ai un bon camou, ils avaient benda anglais, babenda nini mouquier, babendi allemand, babendi bah, français. Babendi nini Italie, no Belgique, babendi no Belgique ezan boka mu esalama na bandamu ndamu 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 ndamu. Yonto to bako ba Belgique ba koloniza biso ezan ba français kaka. Ezan ba français parce que ba Belgique ba yina ngam na biso ba lo ba français do la biso ba français. Po so landi bien au mona ke Belgique ezan France, Belgique ezan Allemagne, Belgique ezan Hollande, do Belgique ezan boka kreya ma bongo. E kreya ma kana bandamu ndamu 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 kangama. E ape na ti ko mboka ba Belgique non. Donc, on a un flamand, on a un flamand, on a un flamand, on a un flamand, on a un colonisateur sur le français. On a un flamand, on a un flamand, on a un français. Et on a un français. Tout ce qui est mis, attends, on a un flamand, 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 on a un flamand. Na kasa boyoki ba bete nga porte na libino mingi na komba ba koko vraiment to ka boza la beto be la ka ba boza puissance na biso baza force na biso ba on ba sai la biso na ba bomo na biso o na olo ba na biso za vérité moko o ke bo bomba o ya mwana o sunga biso na ba vi na biso e ko sunga bino na bato ba ko fina ka bato o ba ko viola ka bato na buto la ba ko violer ba ko matelo a bo ki liona mai donc bato wana nyoso ba ki ma na komba ba koko na biso. Donc, eux, ils ont un solo, ok, bon, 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 partagez la vidéo, à mon avis, on va partager, pour que vous puissiez battre, et vous puissiez battre. En tout cas, on a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que la toilette. Qui m'a dit que nous avons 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 dit que